Bonjour, bonjour à tous et à toutes. Video oyo nasaleli yango Sylvie Mode. Sylvie Mode alobi mama na aza na makambo na ngai. Azozela ka apesa ye permission mpo atia ba makambo wana. Donc awa na ye ko encourager Sylvie Mode. Alobi ke mama na il faut apesa ye permission mpo asia makambo na ngai. Donc awa na ye koencourage Sylvie Mode, tia biloko wana mama na aza nango mpo na ngai, tia makambo oyo mama na alobi na oyo aza nango mpo na ngai, tia yango, tia yango. Tozozela YouTube ezika, tozozela otia yango. Na encourage mpe mama na apesa yo biloko wana, na encourage ye apesa yo biloko wana, tia comme ça YouTube ekozika. Après, deuxième message, lata talon, nga mpe nalata talon, lakisa mipende, nga mpe nalakisa mipende. Biloko nyonso misato wana sala yango, sutu ya mama na kozangisa te, sutu oyo yo olobi ke mama na alobi aza na makambo na ngai wana, kende kosenga mama na permission apesa yo, tia yango na chaîne na yo, bato baya koyoka. Parce que nga nazozela otia biloko mama naza nango epa na oyo akopesa yo, nde nga nakoya. Soki mama nasisi kopesa yo makambo oyo yanga oyo eza epa na ye, abomba yango na nse ya mbeto, nakoya te. Me soki mama napesi yo biloko nyonso aza nango oyo ya ngai, oyo ozozela, ozozela permission ya mama na, nakoya te. Me nazozela ka encourage mama na, bondela mama na atia biloko oyo ye aza nango mpo na nga. Kende kosenga ye lisusu permission, sambela, kota, buka mabolongo na yo wana, kita na velo na yo, buka mabolongo. Oh, yo Sylvie Mode, yo oyeba te ke bamongo bazalaka kindumba, yo oyebi ka lelo na intervenant na wana alobi bamongo baza ba bandumba, me yo oyebaka te na mokili mobimba bamongo nde baza bandumba. Oyebisa moto ayaki kointervenir wana, intervenant na yo wana, oyebaka ke mingando nde baza basi ya solosolo. Oyoki, ezali mingando, ezali bamongo nde basi ya solosolo, batulaka te, bazwaka mibali ya bato te, mibali nde balandaka bango. Ok, donc na minute oyo eloko nazozela mama na apesa yo permission, mpo mama na yebisi yo kaza na makambo na ngai, loba na mama na abimisa apesa yo yango, comme ça otia yango na YouTube wana, nga nakoya. Soki mama napesi yo biloko nyonso aza nango epa na ye, yo otia yango na chaîne na yo wana, nga nakoya. Soki olati talon, mpo olobi nga makolo mike, yo sikoyo lata talon, yaka na makolo na yo, nga mpe na oya na talon na oya mpe na makolo na nga nde wana nakoya. Ok, merci, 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 merci. La Chine napesi bino ba bon dimanche na bino à tous et à tout le monde. Nzambe abatela bino. Bozela, bosala attention soki bokoti na chaîne ya Sylvie Mode, bokende kozelaka parce que mama na mokonzi alobi ke aza na makambo na ngai ya kopesa yango Sylvie. Sylvie azozela kaka permission ya mama na atia, comme ça wana biso nyonso mpe tokoya. Mais tant que nana atie biloko mama naza nango kuna, ata mpe mama napesi ye nanu te, nga moyen naya kolobela ye lisusu eza te, naozelaka mama napesi ye biloko. En tout cas, ba bon dimanche na bino. Ciao ciao, c'est mes fashion de Nat officiel, bye.